Ngai papa révérend Noah Ndombele Florian nazali kobenga bana jiteki ngonga yangoyo nyoka makolo na ye mona na moto ngonga yangoyo bandi ko beta longo na pongi lamuka bizalela galatika ngonga ekoki biso baso to mipesa na nkamba pamba te kuna ndesika mapambo lemso ba utaka tangu ebelemi 24 décembre yangwana est pointé à l'horizon. Tozaka na mukolo moko le 24 décembre, le 25, le 26. Ndeme mikolo papa pesa biso. Tozali komata Yellow Selemi. Sur ce, yango to bandi campagne. Programme et salemi ezali boye pona ba préparatif. Yenga oyo ya le 24 octobre. Biso bana jeteki o tozali na Kinshasa. Tokosangana na deux sites. Batu oyo ya likolo bakozana na matete. Ba oto utaka kote ya Nzela ba Congo tokozana na centre d'accueil Kimbangiste. Section papa président koya maboko pambate. Saki moko ya loso na président sectionnaire nyonso bokolela de défilé. Tokosangana pona koluka bimbelekela, c'est-à-dire ntintsani makasi. Bongo pona bana biloko ezanga te na maboko. Ezala madesu, ezala savon, ezala sardine, ezala spaghetti. Mwana moko atambola makolo pambate bino banso défilé tango kozala biloko ntozana nango. Tintsani ekozala makasi opesi mbwa boyi. Bisika bozali kolanda ngai ba préparatif ezala ya makasi. Bimbelekela ndenge toyokanaki boyebi ndenge toyokanaki. Peko tikala na section te, o tika na section ozele mose ligorodo. Yaka isika jeteke ezali pambate kuna ndeko siko kozala mapamboli. Mutu na mayele na ye. Bongisa na ndenge ekoki. Poete pake na yo ezala ya kovimba. Boyebete biso tosukisaka mbula. Lokola tosukisaka mbula mukonzi ya mbula alobaka na biso boye tout le temps. Abibino bozaka na droit na échec te. Pamba te botalaka nyonso lekaka ute ebandela mbula tikuna na suka. Tosala sensibilisation makasi kimbelekela ezala elenda tosala musala ya makasi pamba te ngonga na biso ndo yangoyo malamu tokona kolesa makasi na biso pa mukonzi ya mbula ndenga zali. Le 24 décembre eza ebandeli ya Lingomba ebandi le 24 décembre yo jeteki obotami le 25. Donc mwana liboso Lingomba botaki eza jeteki yo jeteki soko miyebaka te lokoza mwana liboso Lingomba fozalaka le premier toujours mutu ya yambo natina ya makamu nyonso ya misala. Donc le 24 décembre tango tokomata esengo ezala toluka o nyonso bakatelaki biso programme nyonso boyebi yango tina koloba belebele boyebi yango mwana na mwana mayele na ye sala mayele pote kuna elonga ezala ndenge tomatelaka Yellow Selemi toyebi ba préparatif interne ba $10 na biso boyebi ndenge tosalelaka $10 ntintsani ba cadeaux spéciaux boyebi ndenge tosalela pe oyo etikali oyo ezalaka mpona kobongisa feti bino moko boyebi bakupe ezali nana kozwa coupe. Est-ce que bumbu kama mtakozwa to ba section ba musuba kobeta na bako bumbu boluka bobeta bumbu bolongola bumbu na compétition bino bozo esika wana ekozala esengo to milengele bisika tozali esika nyonso oyo bozali kolanda biso oyo bozali na Kinshasa wa te bino pe bosala lolenge moko Lingomba azali wana mpona kosalisa biso zali bana na ye Lingomba zali mama pusana pembeni ya papa pasteur boyokana bobongisa programme ya kitoko poete échec ezala te omata Yellow Selemi na kimbelekela no evimba mbula mobimba mukonza bule apesio kaka mukolo moko poete okende kobonzela Yellow Selemi alors okokendele ndenge nini maboko mibale to bapake fo ezala ya kovimba sensibilisation oyo tozosala lelo ezali poete tolamuka bao tolalaki tolamuka totelema dimanche tobandi dimanche yaka na centre d'accueil kotika na paroisse na yo te oya kotika na paroisse na ye kombo na ye nakuzoka tango olela nkamba kolela yo na nani tango yango ya kobongisa kimbele na mafuta elenda musala tozosala ezali po na biso moko po mukolo wana mitu evimba biso na Yellow Selemi tolakisaka biso tozali solo ba section elenda ya jeteki na sisi bongo na kombo tata mwana pe tata molimo centre amen.